Bande ko balandi mbote na bino bipai biso bozili baku ya bolandi biso onzela émission ya bino Zwa Maloba. Lokoto koyesa na bino Zwa Maloba ezali moko émission ya RTNC ekosombitikana bana mboka na mami maike. Lelo tokoloba mingi penza matali bongo bokono lolenge kani ya kobunda na bokono kasi tokundelela bino na kolandema na mokolo ya molongo ya ba mama o epesamela ba mama ya Afrika mobimba journée internationale de la femme africaine et bakundolo ki yango to ba célébrer ki yango le 31 juillet chaque le 31 juillet bako sepela bongo mokolo ya ba mama ya Afrika epesama na Nations Unies yango epesi biso libaku ya kokutana na moko ya ba mama ya ba femme leader ya mboka na biso o bazali ko tombola valeur ya ba mama valeur ya basi ezali bongo mama Thérèse Kamani ona azali fondatrice pe présidente ya structure naye oyo ebundaka bongo na matali bongo cancer ezali bongo fondation Thérèse Lisungi tokosolola na mwangonga moke ayebisa biso maye oyo epesaki enzela pona kokela bongo fondation eye pona kotombola bongo lokumu ya ba mama na kobunda na bokono ya cancer. Mama Thérèse Mbote. Mama Thérèse na lingo expliquer biso likanisi wana ya koluka ko créer fondation ya yo onje o ezali lutte contre le cancer. Le cancer lisungi to bamingi penza lutte contre le cancer en général mais particulier ezali bongo ko bunda na cancer ya mabele cancer de sein likanisi wana eutaki wapi. Merci pour la question. Likanisi ya ko créer fondation Thérèse Lisungi eutaki d'abord pour nga moko nazaki victime ya cancer de sein donc nga mona belaki maladie wana wana belaki maladie wana ezalaki pasi mingi pona nga na vivre ba douleur ya maladie wana na vivre ba humiliation ya maladie wana et puis na sentir kat nanga ya appel ya ko sala fondation Thérèse Lisungi pona ko aider batu mususu balongwa kat na ignorance ya maladie o ezaki na nini. Fondation Thérèse Lisungi est salée depuis 2014 na République démocratique du Congo. Après, en 2017, nous avons salé sous Fondation Thérèse Lisungi na Suède. Donc, oui, bandit en 2014, mais na Suède bandit en 2017. Bon, à part qu'on aider ma maman, il y a lutte contre le cancer, il y a ma belle cancer de sein. Na moni lokola structure na ezo militer na makambo mususu tel que ba veuve, ba orphelin, ba fille mère, ba personne vulnérable. Bongo likanisi wana utaki wapi? Bon, ko salisa bato ezalaka posa o ezaka kati na motema ya moto. Parce que le banzambe lobi ba pesa kaka o bazana ngo. Donc soki likabwana ezakati na yo ndoko pesa yango pe pa ya bato. Tout ça, la fondation pour lutter contre le cancer des seins, oui, mais la devise na biso ezali solidarité, assistance. Yango tozo ko assister batu na o bazana ba problème, ba démunis, ba personnes vulnérables, nde toza pe ko assister bango po ezana kati ya devise na biso solidarité et assistance. Ovandi na Suède. Onje ezara na Kinshasa, topes ezape na Suède. ONG est basée en République démocratique du Congo, mais elle est enregistrée en Suède, dans la capitale, à Stockholm. Donc, tout ça, il y a RDC par rapport à statut, il y a Mboka ya Congo, et puis on a la Suède, statut pesa par rapport à la loi ya Mboka ya Suède. Donc, il y a Thérèse Lisungi Awa, il y a Kinshasa, na Thérèse Lisungi à Poto, où ils ont rempli les critères, il y a la loi ya Poto. Bon maman na yeba parce que au lobby ozo aider assistance na babola to bana beaucoup c'est basi ba kufela mibali bana bitike batu babola nyoso na utikoloba bongo ezali sekite ko pesa batu lisungi ozali na ba partenaire au travailler na bango to sala kaka na ba propre effort na biso moko batu amité en la moto ba partenaire bazate na Kinshasa non na moni ba partenaire te bazali parce que to mona ka ba structure suédoise et daka bongo basi ba subvention na ba ministère pepe sa ka ba structure o yezo bunda o yezo tombola valeur basi. Problème o eza na mboka ya Congo ezali ba structure ezali effectivement ba aide yaka international ekomaka
mais pour bino bozwa edwana bon bazana système il faut bozala connecter na mutu moko azalaka kuna na kati ya facilité bino ezali na vraiment ouverte lokwa biso na Suède kasi ezali na ba structure ezo financer ba structure ya basi ya ba jeunesse o ezo pesa bango ba financement ezo louer bango bandako et pesa bango ba fonds ya activité ba structure internationale o eza basée à na RDC na yebite soko yebi peut-être ignorance ba structure internationale est basée na RDC na yebi mais bazo travailler na ba locaux bato ba engagé baza ba congolais c'est-à-dire bango okokotsa dossier na yo mais bango pour ba pesa aide il faut yebana na ba moko na bango ba parler to meka déjà tozwa financement te eza ba mutu mo mte malamu albité to mon maman Thérèse azo sunga pe na ko pese moi lisungi aussi ozwa peut-être moi enveloppe avec baxela te na zwa te depuis 2014 en tout cas na koko sa te so na zwa ki menanga na remercier mutongo na zwa te ba ida biso to bundaka biso moko mais to zwa ki ba contact na ba structure ebelo eza awa na ba ministère pe mais en tout cas et aboutir ne l'autre côté pour nga naza awa mingi te naza na Suède mais équipe nangeza la awa mais en tout cas ba facilité biso ils ont travaillé ça basé efficace mais ba facilité biso aide mon côté ils ont tout à fait différent na Suède na Suède au comme la ba structure yo moko za na besoin to ba mutu moko asala kakuna a aider yo moko komi et puis ba répondre yo ba bengi yo mais ah ils ont tout à fait différent vous avez ba membre boni maman pour za femme leader déjà ba membre ba ebele moi au compter ba on les a été na ebité soki ba komi combien pour na tola mukabatu ba bakisa makaka tola mukabatu ba bakisa makaka toza ba membre na commune Ngaba toza ba membre na Kanluka na Selembao toza ba membre na Chango toza ba membre na Kalamu donc moi nga kuna ba nombre ezate ba membre bureau kasi ba membre o ba sa na bureau ba membre ba sa na bureau ba efficace eza gelor yene mutaza vraiment dire kab nanga et puis na conseiller nanga Bob Mokabi il pas baza vraiment en permanence de lundi à vendredi bazala en permanence na bureau ba pe très gentil ba mutunyo so donc ba baza biloko te que sala boy poto ebisa ma présidente non en tout cas baza vraiment très gentil très efficace Maman Thérèse tolinto yeba soki Thérèse Lisungi ezali kaka a la Kinshasa to pe na ba province parce que toza na 26 provinces so to poza na projet ya ko élargir na ba province na biso vision eza ya Congo Kinshasa te vision eza ya monde entier eza ka Afrique pété vision eza ya monde entier donc Thérèse Lisungi mususu ebotami déjà na Angola alors à peine à la province bato solliciter biso il fallait qu'il n'en a zone autant pour encadrer équipe moko efficace pour permettre si ko baba de représenter pe biso atanga azate baza la ba liboko nanga ba manche nanga partout donc c'est ce qu'on a fait to former bateau si ko total ce ko vision ndenge to ko élargir si ko na ba province mais la vision c'est limité à on a ba province te na vision ya ke ba membre nanga ba kenda ba formation partout où ba formation ezali puisque awa information est vraiment limitée mais na libanda au fur et à mesure tozola muka ba biloko asika ezobota ba nouvelle asika ba recherche asika donc vision ezaka awa na Congo te vision nanga vraiment international c'est à dire ba membre fondation Thérèse na zate ba ki représenter na États-Unis conférence moko ezali bango ba kepe ko assister pour na approfondir maele na bango et puis ba apporter yango na Congo pour batika la libanda te ba apprendre na libanda baya ko apporter connaissance na bango ay pa bato baza informé te vision na vraiment international. Madame Thérèse, pour le moment monde entier ezoni okwama na maladie topé épidémie o babengi Covid-19 bongo troisième vague et bomi lokola bino awa fondation Thérèse Lisungi bosali ba activité. Ouais, biso na fondation Thérèse Lisungi to sali ba activité. D'abord to sensibiliser bato pour la maladie o ya Covid. To talisi bango ke maladie on eza ko exister. To ebisi bango ba prévention. To lakisi bango faut ko sukola maboko,
chaque fois soko bimi ko simba zolote ko sala boete to laxi bon ba signe nyos to wana et to suki wana pété to ko créer pe ba activité pour na ko aider ba mama to eba ki ke na tango covid ba baza enfermé ba magasin ba kangi ba wenze ba kangi bon to moni ba mama oyo baza na pasi to ko sunga bango ndeni so to pesi bango lipa lobi ba yo lela isunzala. Alors nous avons trouvé bien ya ko aider bango na fond ya commerce bossa la commerce et permettre bino bo survivre na ba famille na bino mais to bozongi c'est la biso et l'autre côté bo bino bo avancer ka to pesi bango libonza sans que ba yaka kozongi c'est la biso chaque mois to lobite bino bo sala elango po sunga bino na période a covid et sunga ba famille na bino na bana na bino donc to pesi ba mama ba mbongo commerce à part bambonga promesse to pesa ba mpe ba biloko akolia mais o ezaki motuya o ngana lingaki beaucoup plus ezalaki ke to pesa bango mbongo ya commerce ba sala commerce ba survivre ba aider ba foyer na bango nde vraiment ezalaki ba activité ya motuya to sala na période o ya covid na la nuit na boké peser belé puisque ba mama ba za tellement belé tant ba ke ba pe ba mbonga ba commerce ba komi ko ya kotika ba kombo donc komi ko tout déborder. Donc tout ça vraiment vraiment ya malamu na sepeli nango yango wana. Bon pour la fille mère na ba orphelin. To aider pe ba fille mère to kepe na ba orphelinat ko tikela bango ba biloko ya kolia ba pampers ba mai ba loso to aider pe na ba orphelinat. Ba fille mère to aidaka bango beaucoup plus pour na ba se prendre en charge. Olingo tika mabe, olingo tika mobulu to peut son bon commerce et permettre au survivre au tourna kayango pour olia et pour éviter yo pe au kende koluko zoze mususu ya mibale o zoze mususu ya misatu donc na o souligner pe wana to salango toza ko s'attendre na retour mon côté ça toza ko aider mais muto ana droit ya ozong c'est la bisote œuvre charité vraiment proprement dite nde yango to sala bongo mama to mito yeba bolobi bino bozo bunda lutte contre le cancer. Bongo, ba genre nini to pe ba sorte une rotangela sur le cancer. O bino bo salaka, bozo lutter pour nango à part ya mabele. Cancer, lutte contre cancer, mais to se focaliser na cancer de sein. Mais to za ko expliquer ba tout que ba cancer eza ebelé, ya prostate, ya utérus, ya gorge, ba cancer eza ebelé. Mais lokola nga moko nazaki victime ya cancer de sein nde tozo beta CT na cancer de sein mais tozo zanga koyebisa batu te ke eza cancer de sein kaka ya libele kaka te cancer ya mongongo ezalaka cancer ya utérus ezalaka cancer ya prostate ezalaka et puis toza pe koyebisa bana mibali ke cancer de sein ezaka pona bana basi te po bana mibali pe babelaka yango ouais mais siko bana mibali mingi lokwa baza informé te yango wana ba koki ko ndima te ke po aza na libele te akanti ya koko bela ngo te o bana mbali pe babela pe cancer de sein pas na biso chaque année 2,8% au bakufa ka par année ce sont des garçons ouais na Suède alors bana mibali pe babela kango yango to sensibiliser non seulement basi mibali na comprenant que na Congo mibali baza vraiment na ignorance ya mamba cancer de sein ba omona ke za makamba basi mais mibali pe babela kango bakufa ka pe nango. Si on a eu pour lutter au lutte à cancer, il y a mabele, cancer de sein. Est-ce que autant me la rappelle na ba classe ya bana lokola na ba secondaire, bana 5e 6e d'élémentaire, ba comme de ba mikolo, ba yebi déjà comment na période. Est-ce que bon et da rappel bango to ko taper na ba université au bana basi bazali lokola exam, au kuta kuna ba fille na ba ISP Gombe, ba ISS ka bana basi bazali belé pour nous sensibiliser bango na ba église même na hôpital. Biso to se focaliser mingi vision eza pona ba point reculé. To sous attendre que bana baso ba okende ba exam ba ISC baza déjà ba intellectuel. Akoki koza na connaissance ya maladie. Alors biso to kende na bakan luka na bampase na place oyo to yebike bango bakokanisa maladie wana nde mbaso. Bango baza na information te. Donc yango nde biso to kendaka beaucoup plus na ba point reculé. Et ça vraiment difficile mutu o afana na Gombe abenganga ke ya osa conférence no na Gombe.
nakoki koaccepte mpenza te. Mais bato ebele mais bato ONG ebele baotala ville baotala Gombe baotala Limete mais Thérèse Lusungi tootala Mpase tootala Kanluka tootala Bibwa donc vision est vraiment différent. On se sentir à l'aise surtout pour cette information et pas bateau bayebité peut-être que na Kanluka ba cancer de sein de Mbasu de l'eau comme ça a plaisir n'a vraiment toujours quoi apporter vraiment connaissance et pas bateau baza na ignorance mais bateau surtout ba étudiant na ba IS bani na ko kindo c'est la bomba conférence wana té parce que na yebi ke bon baza ba intellectuel ba ko yeba likamba maladie mais ba o ba yebe lo côté o ba kamwa ka bazo tout na cancer de sein plus na base to kene plus na base pour bango vraiment muto qui para bango ta opia bango information pour ba yebi ke so ba kena miliana peut-être ba ozwe lo côté mais biso ba miliana ndenga nazo se sentir vraiment beaucoup plus à l'aise. Maman Thérèse, ba koyeba ndeni ni ke ozana cancer de sein o ressentir ndenge nini ce qui est lié bandayo oyeba ndenge ni et puis et ça la combien de temps pour e manifester cancer de sein pour ce que bandio oyeba ngote eza mbuma mais mbuma ngo et ça la capacité oyeba ngote o sentir peut-être que na mbuma moko boy à moins que yo moko aussi mbaka par rapport à ndeto pesa ba conférence tozo ko yebisa na batuke simbaka mabele no yo moko simba na sam ya lipeka oyo kasoko za na mbuma moko wana batu oyo nazo sepela mingi po ba place mingi otoleki basi musupe ba beli ba cancer ba se rappeler ka maman Thérèse tango ayaka lobaka to simba tango na simbi boy na mona ki mbuma moko nde na ke na hôpital mulika na ngona na zane sengo mingi message pende ezoleka po cancer eswa kate cancer e madana nzoto ya maladie moko malin ya maladie moko ebomaka na silence oyebite ozotambola na yo eza nango efandi nango ebandi ko se développer malembe tango yoko koma ebandi na tumeur tango yoko koma ka cancer ale yo siko komi ko yoka siko passe wana déjà ekoli mais soki oza nango na ebande okoyeba notenga nazaki nango nazoyeba te nazomelisa mwana libele oyo ya cancer nazoyeba nanga teke naza na cancer puisque nga mo pe nazaki na kati ya ignorance donc loko mata na sala ngo vraiment na yoka elengi moko na esengo moko osakana te ton na oyebisa bato information surtout bato ba yebite pour ba éviter ke ba kufa to ka ngo balo bageza mingi pona basi yo baza mabele minene kasi to mona pe basi o baza na tolo munene te mais bakati pe libele aza na poitrine bombée te mais bakati po kala ika ka o eza pona basi mabele minene bon so ya basi mabele minene bakosi ponga na mabele minene te donc eza de kamba lokuta na yebi bato mabele minene oyoyo bazui cancer te na yebi bango penze belé donc cancer eponaka nango tolo te soki eyeka repano ye nango soit na famille na bino bozalaki nango soit ba cellule ne se développer donc ezali deux choses wana eza te ke mabele minene mabele mike non wana eza vraiment ya lokuta po ngamo mabele mike ngamo nazo medisa ku mwana na yebaki te nazali na cancer na medisa mwa libele ya cancer eko se développer après bandi siko ko sala passe de wana siko eko koma siko cancer mais en tout cas vraiment batu nyonso ba retenir que rien à voir na mabele minene na mabele ya muke rien à voir eza bongo te. Maman Thérèse, tu as prise en charge ya cancer ou ya mabele ya cancer de sein. On peut le voir la tuberculose, le prêt, tous les arabes sont aux en gros comme le kiss la médecin ou que nous autres traitements. Pour ceux qui n'ont qu'à binda en la face à RTNC, au coup de la prise en charge, il y a bateau bien la tuberculose, bateau prise en charge, il y a bandiko bazana sida. Kastonto ye bakas. Bongo da cancer, bazo rappel prise en charge dans universel to médecin comme le kiss. Cancer awa na Afrique, na Congo, na Luba, prise en charge na ezate. Mais pas na biso na poto prise en charge eza. Gouvernement ba ozo en charge. Nga to do dépendre na commune, hôpital parce nga na kenda keza ya commune nanga. Yo ke kuna ba soigner ba tindeli commune na yo de facture. Mais eloko nga nazo bunda na libanda ezali pona prise en charge ya cancer de sein. Nde yango lo nazo bunda na libanda. Na moment oyo nazo kende na kokoma
molobeli ya batu oyoyo ya ba victime ya cancer o bazangi moyen ba possibilité po na yebike babundaka nde na libanda avant ekoma awa po bango nde mutu na libanda nde bafinansaka soki bazotinda bakisi ya bato ya sida ofele te bato moyen bakokosomba bakisi wana ezala te yango wana eza mpe na bato oyo babundaki po mokili emonake sida ezoboma bato baza na mbongo wana te bakoma kozwa bakisi wana ofele neti na libanda mpe na mboka na nga soki okei otuni kaka Thérèse Kamani epa mundela oyebi soka ye azalaka molobeli ya bao bazanga traitement na Afrique moi déjà ta munde déjà comme classé nga déjà bongo et puis comme memanga na ba place oyo na yeba mpona de ambassadrice kuna na pa na biso na Suède sikoyo nazo profiter na moi titre wana na ba opportunité naza nango pona gangaka na lobaka pona prise en charge ya bato cancer des seins pona ebike bango nde mutu fo ba décider soki ba mondela décider nde OMS komi ko aider ba pays ya tiers monde leti ba Congo mais gouvernement a kozwa prise en charge wana te po akokate mais il faut zonde aide na libanda mais na libanda il faut biso nde totia makelele tolakisa bango ndenge ni bato bazokufa totia makelele po bango permettre bango baya koagir nde musana osana na libanda yango wana motu nyonso oyo amoni azali interpeller na message oyo alingaka kosunga biso mpona koaccomplir mission na biso oza bienvenu toza na rond-point Ngaba na Congo dieto donc motu nyonso bonne volonté akokoya kosunga biso donc aide na yo ekozala bienvenue ya kobakisa ezali susu te biso nyonso touti kolanda femme leader oyo azali mama Thérèse Kamani azali présidente ya fondation Thérèse Lisungi auti ko sakola na tina ya lutte contre le cancer mingi penza cancer de sein bongo ba oyo baza na bonne volonté bali basunga bango baya kokutana na bango na avenue Congo dietu bazwami na komina Makala quartier Lemba virage na rond-point Ngaba et pa iwa ba kokutana na bango pona kosunga bango pona kosunga bana mboka baye bazali na bokono bona ya cancer sombele suka bisanga bolobo suka mingwele maluku suka Kinshasa to komi na suka émission na biso boboto bondeko onte ya maboto mabino boko base kolanda manaka ya RTNC église au milieu du village to kutani poso ekoya yangande ko mama Thérèse Kamani Matondo.